voiceofcongo.net, news en real time. Bonjour bandeko nyos balandaka biso na Voice of Congo. Toyambi lelo Emmanuel Kabila na madame nae bazoyebisa biso vérité ya makambo ezoleka na Jobu awa. Il paraîtrait que bache vidéo moko bo na YouTube balobi Emmanuel Kabila akomi kolabo. Ye moko azawa madame nae paza pembeni na biso bayebisa biso vérité, bayebisa bato nyos balandaka Voice of Congo, bayebisa biso vérité ya lelo, qu'est-ce qui se passe effectivement. Makamonenga na loba soki toza na ba conflit na kati na biso eza te ke tobimisaka ba video to wanda kufinga bato po o eza suka ya sanza bato bele bazoluka mbongo bafuta ba loyer bafuta ba ndako soko zoluka mbongo futa ba ndako il faut pas ko kosela mutu makambo po o bebe sa réputation mutu o futa mbongo ya bandako parce que ngana zalaki na kendaki na fête ba invitaki ngai ezalaki fête ya ndele moko otaka Allemagne ko na kati ya fête wana. Après fête, exactement à 1h du matin, tu vas comme kanga ba photo nanga plus de 50 personnes au bakanga ba photo nanga. Et puis na comme on a présenté nga mutu moko boye onde Chentemba. Siko nga na mona Chentemba te na eba ete Chentemba epa nanga pesinga mbote ke ayoka kangai pesinga mbote sepeli tokutani et puis asengi pe photo. Tokangi ba photo Chentemba zalaki ye moko te azaki na partenaire na ye moko boya pembe boye. Tokangi ba photo et puis Topanzani tokei, mais un mois après, n'a comme on a ba photo na bimi kenga komi collabo, nga na ko jamais comme collabo parce que ce qui n'a ngina comme collabo est facile pour nanga na ko le capable Chentemba te, na ko le capable Chentemba te pour na comme collabo. Boyebi nazaki na Congo na banzela ko kota pour na mi comme ça collabo, mais il faut que ba so na comme collabo na zo mi manaliwa parce que muto ko traire combat oyo akokufa parce que combat oyo eza pour l'avenir ya bana na biso. Ce que vous avez mbongo ba loyer na qu'il faut pasteur na bino wana il faut pas que tchaba to na ba buzoba ce qui Chentemba kangisa ki sans rival ce qui Chentemba kangisa ki ba combattant c'est et le but est que ngai na ko kanga photo na été donc aza mutu donc na politique ba ennemi bazala kate pour Chentemba kangisa ki sans rival ngai il faut na boya Chentemba donc kanga photo na ote wana te il faut boye ba makamba ko sala ke ko ba salir batu na qu'il faut prophète na bino hein. Mais on dit bien que Chentemba Zali ennemi à bas combattant. Donc ce qui veut dire Kabila peut sera bengue au kanganae photo au kanganae. Yé n'a pas kanganae photo parce que yé aza étranger aza rwandais aza faire souffrir peuple. Mais Chentemba na yé biété ngana yo kaka kaza producteur et ba musicien. Et puis là tozala ki nae dans un attaque solo na été. Et puis pasteur ngo azoloba que batongo na sala ki na bango balata ki baka mais azali boma. Chentemba azaki na maboko polele. Garçon na mususu na ndia zaki na bagama Chentemba zaki maboko polele après c'est que batu nyoso mbote na fête kuna yeah? Donc batika ba conflit bazo wana eza buzoba makasi Hippolyte Kanambe atindi batu awa ba témoin baza belé ba combattant belé bazo ba témoin atindi batu awa na mbongo plusieurs reprises na Angote pourquoi na Angote hein? Na Angote po koteka mboka eza yebisa bandeko nyoso ya Voice of Congo o balandaro na Voice of Congo. Yebisa bango vérité. Balobi Emmanuel Kabila komi collabo. C'est vrai ou c'est faux? C'est faux. Yebisa bango baye babazala assuré. C'est faux parce que mutuneti Hippolyte Kanambe azala mawate. Pour na ko jamais ko sala ba erreur wana. Na sali 3 ans na mboka oyo, 3 ans et demi na mboka jamais boka nga na buzoba wana. Buzoba liboso bimaki ke Emmanuel Aliembongo Roger Lumbala. Ba vérité bimaki. Batali sikoyo ba ko kosela nga makambo. Nyos oyo Hippolyte Kanambe a proposé nga bambongo na boyi. Kazoli ngande a affaiblir ngai côté ba combattant pour azwa ngai bien. Pour a proposer ngai souci ya bien. Wana na kondi mangote na sengi bo soutenir ngai makasi, bo soutenir makasi pour combat oyo eza pona bien na biso mokote, eza pona bien pe na bana na biso. O nyonso contraire combat oyo bana na ba kufuta. Ou soit ye moko ko eza basuka sanza oyo bat bazo ka bambongo kufuta baloye. Wana bochongo na mutu awa na Afrique du Sud bat bazo vivre la mission pona ko teka po ba futa ka baloye ngana za simona te ba journaliste comme ba benga ito sa émission na boyaki parce que nazana makambo ko lobate nazana makambo ko lobate parce que il faut to lobaka makambo oyo construire batu oyo aider batu oyo bangisa munguna na biso ke to na zonga makambo moko donc yango na sengaki bo soutenir biso collaborer donc c'est pas dire que Chentemba na ebiete tokutana ki na fête
bakangisi bafoto na bato nyonso nga mpe nakangisi na bato nyonso donc ezalaki bafoto tokangisi esele donc botia na mutu na bino ke mpo kanambe akarompo ngai akoleka pa Shentemba te asa ameki yango lisusu mbala ebele atindaka bato bazoka via baye donc nandimaka mpe yango te na informaka bacombattant. Bon, c'est la première fois qu'on a l'émission parce que trop c'est trop. Baloban en français, tout excès nuit. Ouais, comme excès donc l'équipe. Vous avez comment les camingi. Vraiment, faut aller à ma rejoindre mbala, baloban ou bien ma écouter rejoindre mbala, liembo ma rejoindre mbala. Et l'une ma collabore rejoindre mbala comme si et ma collabore na ma aner a comme na région et batam aner parité chez Temba. A région chez Temba ça me aner à rejoindre et alia mbongo alia zo ba poison là-bas. Immeuble ni tous on Afrique du Sida. O ba combattant ba qui filmer bien mutu kanito otambola en Afrique du Sida ya mbongo qui collabore ba filmer ba publier. Ye pasteur Salomon a sa l'émission et ma aza collabo à rejoindre bata aner avec qui ba combattant qui prouve que ma aza muta aner a comme collabo a prouvé photo ça prouve ta besoin carte fait en public ou quand ba photo on les approuve a prouvé parce que ça ba poison bien la qui ça a prouvé bien pour comme vous ba rejoindre mba les ala ka et mal mba rejoindre ba combattant sa jobu ba ya na ba machette ba lukise ma complicité ba tumususu ba miyebi ba ngomoko a complicité ba tumususu ima ba kitina se asa la net émission la sima ba kanima ba no betaye après ça elungu wana comme ra mususu elungu comme ma complicité na lingi wana te papa na zolo ba tant que combattant te ba tant que moi c'est Emmanuel parce que les lorsque il comme Emmanuel pas combattant moko to a bima porter garant à supporter na bande à prendre sa charge azati. Donc so besoin luka bo luka ndenge na bino moko sala so besoin l'émission te bo fandi ole ke bo sala émission na bino na suka bo titre oye Emmanuel salibo pour na kaka tabat bako tala na YouTube ba mona ke yo sala ke émission view na YouTube ça ce qui 5 minutes c'est pas ça ou bien pour oteka ba CD après ça fout ndak bien au salabo c'est pas ça luka la moto ki na ole que OK salir réputation mutu peut lia c'est pas ça ça bien te avec que take moi ça Emmanuel na s'appelle en ngote ba art bo sal na pasteur Salomon au prouver le comme que Emmanuel a comme collabo prouver tamba ba caméra na yo filmer awa na Afrique du Sud au mon meuble qui collabo sombeli mana mutuka na mbongo compte banque ou mala zana on pas comme qui collabo c'est pas ça comme ça bon tout bo bunda ko kongo comme libre c'est comme ko bunda bo bando la vie privée buntu izala raté sala musala na yo ke o kongo le kongo bitumeza na est loba le loba bomi ba loba ezata ba nokelo ba Emmanuel a comme collabo ba vérité na combat Emmanuel a porté bino ngo bozala ba vérité on a apporté Emmanuel a pèse ba vérité ça qui top secret abimisi en lobby atako to boza ngrango bon jamais beaucoup bando loba ke maza collabo et ma comme muta ane rien ba poison ce que maza poison bino no botambo bino no boliango liboso boye bien ngote bino no bozala pire Emmanuel ce que maza poison atele bino batali boso bozo bakala batu mususu mais bino bozala batali boso boye bango message ni sko pesa na bato basali vidéo wana ozoyebisa bango na pesa bango message ki bati ko sali réputation basomba ngoti ya voté ka CD a gagné ce qui 1000 rand mais réputation et moi baso mon 1000 rand au moins papa bati ko sala bongo et ça faux et puis aux armatés parce que la souffrance tout le monde ngale mama kama ki combattant mutu moko ta monango bino bofana no kima bozala émission bofani kima na suka biso neto bando kima free d'ici to comme luka to kende Zimbabwe to kende ba Kenya to souffrir na zemi na kima likolo ko émission boso to Emmanuel la sala to kima etaka insécurité ba yo ça fait na zemi na kima na passe wana ale lolo bandi ko Emmanuel collabo azana na moi sine to lembonga Joseph combien immeuble ani to zana on a fait c'est la mutu kani to tamba on to changer Emmanuel ça bango batika basa les missions on est ba sala ba luka nenga oteka be mission batika ko kosa ke Emmanuel azabo na sima to amona comme Emmanuel bata la view na YouTube comme 5000 ali bango bata sima bateki ba CD ba liembo ba futi ba ndako ba sobe ba la ni encore rentrée scolaire na Congo calamité ali bateki ba CD botindi na Congo mbongo c'est pas ça le même journaliste on ce qui Salomo azo benga ngazi sangai que na sala ke émission na po bato ndoko mituna na sala ke émission na po to préparer déjà au réagir et pas à sans rival ba jeune bango ngana ko réagir et ce pas mutute et puis na stopper ba émission parce que ezo tchanga en danger parce que koleka ba télévision to le kaka madame aza témoin
émission nyonso nasalaka nazaka menacer na bapolisi ya mboka oyo nazaka menacer na bato bataka Congo kolukisa nga na mboka kosalanga mabe. Et puis alobi que Etienne naza na prison nasundo na Etienne nakendaka kuna te nasoloka na Etienne chaque jour. Etienne abenga nga partir à prison chaque jour nasoloka na Etienne chaque jour. Donc batika makambo ya bazolo baloba ba bêtise wana ezate que naza rechercher makasi na mboka oyo kana bazoluka mutu nanga partout. Et là, comme je na méfié na ba masse mingi parce que une fois tu kendaka na procès Etienne ya Pretoria, après procès il fallait na kende pas avocat Etienne na yebisa ngo be problème na zaki nango ezaki un peu makasi ba combattre à Pretoria bi pas question okukende na ba tête na biso ba pesi ngai 3 combattants à Pretoria o ba yebani na Pretoria baza pe na ba fonction minene yebani toke pas avocat oyo ya mindele wana. Moko lobi na kufanda en face na bino zaki ba mesa bureau afandi en face biso to fandi boy na sololi na ba avocat makambo ya secret makambo sili na poko na ju coup de téléphone ya ambassade balobi po ni nozolinga ko changer kante na bino me ko changer kante Joseph Ifo alongwa balobi au moins bato yaki na bango na réunion ozo benga ngo ba combattant yo kama ambassade yo bokendake pa avocat moko mindele o bandoko lo ba boy toza pe na ba image moko lata ki big awa na poche ou avanda ki en face na bien toza ba image yoka volume ata ya image ba matisi volume na kati ya ambassade ba che téléphone nazo ka voix na ngai ndenge nazo expliquer yango na lobaki ke na kati ya ba masse ba infiltrer ba zam mingi na kati ya combat o ba so welela ba poste faut bazala prudent na bango ba vrai combattant za Balikaïda ba welela ba poste bazala ko na pona ko corriger ba o ba kendaka pembeni wandi ba vrai combattant o nyoso zo welela ba poste baza ba faux dans une liste ba combattant belé ya Pretoria surtout oyo bazo travailler na ambassade parce que ambassade informaka ngai Voice of Congo ezali chaîne ya munene soko oza na liste oza na ba preuve oza na ba vérité le kisa na Voice of Congo bato ba Holanda yango il faut pas koloba ba biloko oyo eza na ba preuve te combattant Lumumba ayebi na yebisa ko combattant Lumumba na yebisa ngo président Michel na yebisa bango soko botuni bango ba kopesa ba kombo bato na pesaka ba combattant à Pretoria bazo solana ambassadeur ya Congo matin midi soir bazo benga ambassade na téléphone bazo benga ambassadeur peso rappelaka bango mais baza la fonction moko boye bazo représenter ba combattant na Pretoria mais baza contact na ambassadeur na ma présence bazo na ambassadeur peut rappeler bango na simba téléphone moko appel ya ambassadeur na yebi numéro ya ambassadeur pour ngana onda koyaka na mboko na ba 2002 2003 ambassade mando lojenga na fu du sidawa ba séjour na ngayo zaki ambassade mais na ndimi na mifutela ndako na ndimi na vanda na mivandela pona kobundela mboka donc soki balobi ko bake na za collabo ngai wana eza ba pasta donc kanamba za na mbongo kopesa ngai te pour akorompo nga nazo bundela ba kumba mibale naza combattant nazo bundela famille na biso na yingi na yeba mutabomaki papa nanga de 3 na yingi na yeba héritage na biso eza wapi naza na charge ya combat na mutu nanga oyo na bakoki ko corrompre ngai te lelo awa soki baye na mbongo batie na mesa $100,000 ngai na pasteur Salomo wana na kokimela mbongo na zango combien de temps na sala bayelinga ba mbongo na ozate donc batika ko distraire batu po lelo oyo soki bakangi ngai bakangi na pasteur Salomo toke prison kanamba ako coincé na prison ba monaka ba blague basaka ba blague te ngaza mutu moko kanamba zolukisanga partout batu tu bakimisaka ngai na Congo baboma bango batutu bakimisanga baboma bango bakombo ya ba officier na tanga kana émission liboso baza ba prison général Banza ya garde républicain ya présidence à sa résidence surveillée major Horizon résidence surveillée ba chef tu ya présidence ya Lumbashi o na tanga na bakimisanga ba famille na bango mona bango te siko yonga susu na kende pa kanambe na kende ko senga susu mbongo abomanga bien ndengeni de botte que la distraction na libre na sala vie na libre nazaki na fête batu bakangi ba photo na ngai c'est normal yo pe okeke na fête bakangi ba photo na yo c'est normal yeba ke mutu netinga nazana ba ennemi partout et puis kanamba zolinga na koya po a kotsa mpepe moko boy po afinanga bien a proposer nga susu na changer version wana ko sala ngo teza ko traiter peuple na ko bunda tina suka tozo bundela mutu moko tozo bundela kanambe alongo mais comme susu Emmanuel boy nga za mutu pamba naza mutu neti yo nazaki mutu na Congo mais na moment oyo naza mutu neti yo naza simple combattant neti yo nazo bundela mboka neti yo
plupart ya bakombata bazawa bayebani ke bazwaki mbongo ya gouvernement bayebani ke bakorrompaki bango baotambola libre jamais mona émission ebimi mpo na bango me ngai photo ya pamba na fete soki nazalaki moto ya lokuta na ngai naloba ta photo wana eza ya faux bamontaki yango me photo wana eza vrai na reconnaître photo wana na fete nde photo tondokanga bato ya photo nde tokanga photo na reconnaître yango na fete eza photo ya vrai na fete mais c'est pas dit que likona photo na wanda kobebisa baréputation ya bato et puis ozoloba ke Emmanuel rejoint Kayembe Shentemba na aner Shentemba aza homme d'affaires na mboka oyo nayokaka ye en tant que homme d'affaires et puis namona ete et puis Shentemba aza na mbongo combien po apesa ngai mbongo asala ya ye eza ya business na ye nalia info ya Shentemba te na eza na numéro na téléphone te okotala numéro ya Shentemba eza te tokutani kaka na fete et puis eleki kaka bongo donc batika conflit bazopesa parce que ils ont découragé nga kutu na se méfier siko na journaliste na se méfier na makambo nyango ya combat na mivandela ka boy eza bien te to encourager naka to bibundisa entre bisote kanamba zolinga ba division wana po a régner donc to bunda to sangana to zana bomoko to bengana kanambe alongwa to zana bomoko. Merci beaucoup Emmanuel. Naza sur bandeko nyos balandaka Voice of Congo bayoki yo bayoki makambo lobi oyebisi bango kozali otikali combattant okozalaka combattant na vivaka na mbongo ba discuter pour na futa ndaku na vivaka otikalaka combattant ti mkoloko kufa makambo Shentemba ezaki circonstance ya feti ndengo lobi mama pe alobi ke non na bato no surtout batika kosala makambo oyo bazosa basana eloko koloba te ezaka bazolinga bateka papa babenge ngai ke yaka susu o réagir pas na biso to sala ki boye po o ya ko réagir pas na biso ouais ça va jouer combien de fois va proposer ngai na sana na bango émission na zoboya combien de fois va proposer ngai siko yo bazwinga na motambo na na vision 55 na Voice of Congo na ekoloba makambo nyonso parce que les appels nzambe ndalingaki boye parce que ba mensonge ya Roger Lumbala na dénoncer ngo kaka pa ya vision 55 Voice of Congo yango na zongela isusu na vision 55 na Voice of Congo pour na dénoncer ngo parce que vision 55 a aussi la business te azo de landela ba information de près yango na yaki po batu bayokanga o Emmanuel Kolabo o nini bondi mangote soki na ngina koma Kolabo ata sikoyo na kokoma yango sans koleka pa Shentemba sans koleka et pas na zala ba possibilité o na kozwa kanambe ata sikoyo kakawa na expliquer makambo na lingi na zala circuit na kozwa kanambe ernyos les atena ke pa combat Shentemba vendre la mboko soki 30 ans azala la politique te asaka ba business ne soki azaba connaissance na politique ko na nga ko lekela wana te na zaba nzela o na ko leka pona na koma tina place o babengaka okumuta ko makola bon mais eza trahison et puis kanambe la vérité onga na loba mais soki na pousa bembe na ko bomangai donc na ko jamais ko trahir papa nanga na zo bundela toyeba mutabamaki papa tozo bundela toyeba bien na biso eza wapi tozo bundela ba makambo nanu ya famille na makambo ya combat donc tozo na double charge muto na Salomo azalaka wapi kala auta soki wapi azwa ko ambrouiller batu kala wana azalaka wapi eza batu moko boye bazo tinda bango ba ko salir batu donc naza combattant na kotika la combattant o andiminga o andiminga te mais nazaka na ba réputation mabete na mboko depuis na mboko oyo mais na kotika la combattant na kotika ko défendre peuple la biso bokomona binomo. Merci. VoiceOfCongo.net, news on real time.